Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone masivemara bosema basavon bosavone bosavone kongo amerika tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba Patrick donc kamara na nga asali site ya malonga. Alléluia. Amen. Na liloba miso esengaka te ya moto moto abanda te komisa na ye na mokolo mokili mpo te ye atunaki mwana na ye mwana ya likinda ezela e motangi yakawa e Ye azali moto ya sika. Nga moto na ye na etate alobaki azalaka awa. Zwa pointe ya mosika. Kombo na ye motangi. Tuke, yo obudaka mingi. Pesa ye respect. Fanny Katalea, yoka mpe ndimela ye nyonso akoloba. Joceline, bopesa ye respect. Mirma, mama Epela, olambi fufu tyela ye. Solo. Merci mobikisi. Totelemi. Respect mingi mingi na Cardozo. Totelemi kuna na nsima. Moni pema wana ozopema wana soki Nzambe alongoli yango kufa. Yebisa ye soki tata na nga te yo Eh, nini yango likunia likunia tokobunda na nzoto mama na ngai masopa ye tokobunda na molimo tata na ngai likinda tokobunda na masa samba te o ngai o tokobunda na masa sipete o kanju kanju tokobunda na nzoto te mwana ngai masopa ye tokobunda na molimo eh, papa na ngai likinja ye tokobunda na nzoto te eh, motema ye tokobunda na molimo eh, tokobeta satana bambata to tokobeta esi na mabondeli soki tokobeta ye na bambeli mwana ngai tokobeta esi tokobunda tokobunda na nzoto te tokobunda na molimo tokobunda na nzoto te boyoka boyoka bolie to bolie te eh. ale boya awa bosambela mpo na mama cardozo bosambela mpo na ye azali na mposa tata akomisa ye esika azali koluka eh, eh! yokanisi soki ozalaki na place ya cardozo yo babu olingaki oloba nde ozoloba bongo ah, tala misu teya biso toyaki kozwa la ville du pain okomoteya biso mwasi biso mpe toza mwasi eh. Eh, nous avons la même motangi motangi mateyo zomi zomi elobi nini mateyo mokapo na zomi talatala na zomi elobi ete oyo akoluka akozwa oyo akobeta nde bakofongola bozozela nini ezosopa yo Nakobunda na nzoto te. Nzambe olikolo ose boboto na bato pasi. Ah! Bonne! Telema, telema, telema. Nkembo na Nzambe olikolo ose boboto na bato pasi. Nkembo. Nkembo na Nzambe olikolo ose boboto na bato pasi. Oh, nakokumisa yo lisembe nakosimbisa yo misamba oyo ndembo ya biso nkembo nkembo. Nkembo na Nzambe olikolo ose boboto na bato pasi. Nkembo. Nkembo na Nzambe olikolo ose boboto na bato pasi. Alléluia! Amen. Alléluia! Amen. Maman, ye mama moko aza mama charisme fo azalaka. Mama, mama. Nalingaki nazonga ndako. Mpona nini? Etika ozonga ndako ntina nini? Boyembela mobikisi. Ekoki te okozala awa oyoki nga. Mama nazonga na ngai pa prophète Nkonde Paul Dominique ya liloba mpo banzembo bino bozobina wana bozobeta mosamba ngai nakokoka yango te. Quand même, c'est pas du style de la maman. Maman, mais eza eza prière, eza prière de danse. Eh, prière wana ebongi na biso bamama te. Maman, qu'est-ce qu'elle passe? Kembo na Nzambe olikolo ose boboto na bato to. Eza respect te. Motei, limbisa ngai. Nazonga ndako. Bozotia ngai na Eh, tika tika frère na tika frère na zone. Yoka ngai. Tia frère na zone. Nayoki mateya te ofrère. Eh, frère na mate. Tout est acheté. Lianza, bozongi nsima boye. Yo okoma komata ya ndenge nini? Mobikisi eza nga te ba iya Nzambe esenga na mata pona bena makembo malamu. Motangi, mokanda nini epekisi bato basakana na mosala ya tata na ngai? Makomi na Nzambe na mokanda na ebandeli mokapo nango na yambo talatala na yambo elobi ete na ebandeli ezalaki Nzambe. Donc esengeli ete toyeba kotosa nanu Nzambe yango ete tosala makambo manso. Solo, nalobi na bino, nakoki lisusu kocontinue te, email na ngai ebebi. Nakokomela bino na ba WhatsApp. Tokoprie na WhatsApp. Oza na raison. Po okoki mpe na yango te. Omoni? Ye WhatsApp ezalaka te. Mama yo vanda na Eh, eh, na Cardozo te, botika boloba na Cardozo te. Ye akoloba na bino kasi bino bokoloba na Eh, tala oyo. Eh, tala Steffi oyo. Tala Steffi oyo. Mokolo komona ngai na ti makolo aloba tata na yo abengi ngai na wana. Tala, alobi. Mpona nini? Etika ozonga ndako ntina nini? Boyembela mobikisi. Eh, ekoki te okozala awa oyoki nga. Nalingaki nakende na ngai na liloba epa prophète Nkonde Paul. Oyo eloko bozobeta mosamba wana eza mabe mpo na biso. Acheté. Lianza, bozongi nsima boye. Yo omata awa likolo ndenge nini? Lianza.